ama sociale nazo tumba ntaba omune za tongo makasi toza 6h50 nabandi deja kutumba mama sociale batumba kakaka tokomi 8h Tabanigé Bela. Moni? Moi si de bouillé. Batumba kakaka. Tabaya Manchester ya London. Omoni tabana biso nenge zala kitoko, eh? Tabana biso zala kaku. Omoni ango kala. Nenge tabay beli kitoko. E beli vraiment kitoko. Kou. Mama sociale nazo tumba pe ma papu ya soso eh ya Manchester UK. Wow mama sociale moi si de kolamba balamba kakaka batumba kakaka soso nanga ebeli kitoko eh ebeli vraiment kitoko tabali deja kongolango. Bene, sono un po' di tocco. Quando mi muovo in Italia.